Merci beaucoup. Tokutani lisusu na numéro na biso ya sika, émission na bino Canal Show. Oyo présentatrice na bino amesana koprésente bino, Nicosette Disque d'Or Yanfo, hein? Babi, autrement dit CPI. Mikolo babenganga CPI. Donc so boy, faut sa mokili na so osali yango, kotianga te, mpo babi mikolo na bakombo ya sika, mpo na usine na bakombo nga moko na opona. So babi nadondwa na oyo, nadondwa oyo. Mikolo babenganga CPI, kote bakangaka bato tu, kote bato tu basambaka. Babi ozala nani, faut samba mpe faut tosa, mpo babi, ah, yo oyebi, babi Jean Bilongo nde asimbi caméra, taka azwanga bien banda makolo ntina motu. Donc babi mpo na baimage, merci beaucoup Montréal. Napesi lisusu bamerci ebele na boss nanga David Lubama, papa na David Lubama, sans oublier ma sœur chérie que j'aime bien, Betty Masengo, mwasi pembe. Babi ma maman chérie, maman Hélène Manzanza, pourquoi pas mon boss Fabrice Nteka, le boss américain, hein, David Lutete Gaucho. Babi so naboki Fabrice Nteka, fona mona David Lutete na tia lisusu sœur nanga na katikati na mao Divan Nombe, l'excellente à la bombe anatomique, mpo ani teka yo, hein, les grands joueurs abeta beta mpe azocontinue toujours kobeta. Christian Luyindama, babi monstre na sentir deya mpe fo na sentir lisusu. Napesi lisusu bamerci ebele na bafani na nga tout. Super dédicace na bino Jean, Jean Bilongo, John Lubila l'exceptionnel. Balobi yo nde osimbi makambo ya Canal Futur na maboko na yo. Balobi basuper dédicace na bafanatique na nga nyonso oyo bamesana kotala nga, oyo bolinga nga mpe bokontinue toujours kolinga nga. Merci mpona nde bozo kos'abonner toujours na Canal Futur Show. Napesi bino bamerci beaucoup. Boza tellement ebele. Balobi soki 90 personnes baolinga nga, bongo siko 10 personnes so bolingi nga te, seke bosali eloko te, mpo babi ebele nde edominaka. Donc edominaka moke. Bamerci ebeko ebele. Lelo toye na sujet ka moko, mambo ezoleka na kini na biso. Babi Kinshasa makambo, mpo Kinshasa na biso ya kala ezala boye te. Kinshasa ebebi. Oyo Fabrice Maestro ayembaki ya Kinshasa ya lelo, Kinshasa lelo ebebi. Donc sujet lelo ezaka propos ya bafille, mponga mpe na fille ya sikoyo. Bafille, biso bafille, makambo nini tokomosala na Kinshasa lelo? Bafille baolata esu soutien te, bafille baolata bacaleçon te. Sikoyo eza par rapport à quoi? Baobi bafille bakomi kolanda bamindele, mpo bakardasha baolata soutien te, bafille bakomi olata bacollant sans basous-vêtement. Parce que mission, tolobelaka bamusicien te, tolobelaka baartiste comédien te, tolobaka makambo nyonso oyo esalamaka. Donc tomemela bino télé réalité, toloba makambo ezosalama eso, bavérité nyonso faut bodécouvrir ana Canal Show. Balobi bafille baolata soutien te. Toka baport moko na moko, mpo tozosala micro baladeur. Diva Nombe, l'information nyonso faut découvrir ana Canal Show avec Disque d'Or la Pulga, ah, maman chérie, la dame Camilo dans Coco. Babi ya CPI, bonjour madame. Bonjour. Boni santé? Santé bien. Nani? Kombo nanga Merveille. Ovanda wapi? Navanda na Ngaba. Asko towana komi nini? Atona komi na Lemba. Merveille, na sûr que oza mwana Kini, donc yo vraiment oza kinoise, ocomprendre makambo nyonso oyo ezoleka na Kinshasa. Merveille, namoni yo mpo olati soutien te. Balobi boye, bafille baolata lisusu soutien te, baolata bakola, baolata caleçon te, mpo babi violence faite à la femme. Mais biso siko basi tokoma viole mibali. Babi violence faite à l'homme, hein? Babi ke bafille baolata lisusu soutien te, mpo ya nini baolata caleçon te? C'est dire à quoi? Bon, mpona wana nayebi te, mais oyo baolata basoutien te, batika olata, eya bien te. Bien te. Mais yo mpo olati soutien te? Te, nga alati. Olati. Basinga te, ezalaka lokola bodi. Sikoyo baobi nde baolata te soutien, bongo bazo impressionne mibali ebele. Toza bapapa na biso baresponsable to baoleka na nzela, toza bamama baresponsable, ma bafille bazolata soutien te, surtout caleçon. Soutien kuta eza nango normal. Bo sikoyo otambola sa caleçon, so nakola mo so obundi bituma bakati, okola ja bilongo, tosuka wapi, hein, mama? Mais toloba kaka na bato basalaka bongo, mais batikaka, ya bien te, ya bien te. Merci beaucoup Merveille, hein? Merveille, nasepeli vraiment mpona apport na ona émission na biso. Merveille alobi ke eza bien te mpona bafille oyo baolata soutien te, mais balobi bango bazosala sila mindele. Oyebi bakardasha? Oui, nayebi. Bakardasha baolata soutien te, bango baosala baclip, baolata soutien te, baolata bacaleçon te. Donc biso mpe lokola toa bacongolaise, tomesaka koenvie, tomesaka kolanda, tolata te. Donc yango baboyi mpe babi soutien toboyi. Sikoyo yoka nde olobi ke eza nango mabe. Te, eya bien te. Merci beaucoup Merveille pona po wana ezalaki apport ya Merveille tosukisi na yo wana. Merci beaucoup pona oyo olobi. Balobi Diva Ndombe lokola yo oza mwasi te na makambo ba fille bazolata soutien te. L'excellente à la bombe anatomique ya balobi Fabrice Nseka le boss américain. Napesi naza na bato ebele naoso pe ba jeune garçon parce que oyo eza micro baladeur. Hein, Christian Luyinama, mon vieux impact balobi grand star papa bonjour. Bonjour papa. Bonjour. Boni santé? Kombo nani? Mardoché. Mardoché papa bon yo. Exaucé. Exaucé. Merci beaucoup mandeko nanga mibali sujet eza boye na micro baladeur na biso ya lelo ba fille bazotambola bazolata soutien te bazolata bakola bazolata bacaleçon te siko bino lokola baba mibali mpo babi violence faite à la femme siko basi mpe bango mosala bino violence siko mpo na bino bolobi nini mpo oyo eza canal show papa Mardoché. Te, eza malamu te. Yo mwa mwasi mobimba olata olata sa soutien mwa te, eza bien te, eza pe bien. Balobi bango baolanda mindele, baolanda bakardasha. Balanda mindele ata na poto te, ata na Congo, aya Congo amambani ezalaka te. Papa bon yo olobi nini? Neti mpo na ngai kini ya makambo ebele mwa bajeune fille mosusu mpo makambo bango basala tokobenga eza kindoki mpona ba age na bango babota. Donc akovanda ndako ya libala, donc ota olati elamba bien mais na kati ni sous-vêtement soutien te, omona te ntango mobali atelema mpo alinga yo sikoyo amoni na eta bongo. Donc yango ezocréer bacause ya baviol oyo ezosalama du jour au jour, eza nde bafille bato bazoprovoke yango. Ya bafille, ya bafille ya normal te, ya kindoki. Mais balobi Kinshasa mikolo molunge mpo moya makasi taka ngai alati chapeau bafan nanga fo bo excuse nga mpona chapeau moya eza tellement makasi moyi vraiment ayo ezochauffe. Balobi ke mpona molunge tolata soutien te, mpona molunge tolata sous-vêtement te mpo etia kaka so bagarçon mpe baboyi na bango babi eza mabe. Mardoché mpe alobi eza mabe. Ya mabe, ya mabe, ya mabe. Siko fo basala ndeni apport na bino siko conseil nini bopesi bandeko na bino ya basi to bandi? Conseil kaka napesi, balata soutien, eza bien mpona babasi. Conseil yango wana kaka napesi. Merci beaucoup. Neti ka conseil na kopesa, batika vie wana baba basi sukasuka bakende yango boye bayebeli oyo ekomi ya bango lelo. Batika vie wana, balata sous-vêtement, balata soutien, batambola nzela moko ya bosembo mpo ezala bien. C'est bon, merci vraiment pour l'apport na bino na Canal Show, na émission ya biso ya lelo tosepeli vraiment tozwi déjà ba bato nyonso bapesi ba conseil na bango bafille bagarçon balobi ke kolata soutien eza mabe. Tokutani biso na ndeko na biso, tozoyamba biso ndeko na biso mwasi mpo balobi ah eza Canal Show, c'est chaud hein? Ici ça chauffe hein? Balobi moto hein? CPI nde moto akoloba. Bonjour. Bonjour. Bonne santé? Santé bien. Kombo nani? Kombo na ngai Esther. Ah, toza na commune nini? Toza na commune ya Lemba. Commune ya Lemba. Esther, tongaka toyeba apport na yo par rapport à bafille ya lelo bazotambola na babalabala baolata soutien te, baolata basous-vêtement te mpe bazolata bacollant. Parce mpo na yo eza malamu to eza mabe? Eza mabe. Eza mabe ndeni? Mpo balobi ke Kinshasa mikolo molunge, Kinshasa mikolo bachaleur, mbula ezobeta te, tout soutien etouffaka, caleçon mpe esalaka étouffement. Sikoyo mpo na yo omoni mabe par rapport à quoi? Namoni mabe mpo wana eza raison te, mpo liboso ntango tobanda kolata yango ezalaki na étouffement te. Eza ke nde bamoni bariana basérie baotala nde esali ke bakopie babiema na bango oyo bango bazolata nde yango monde ezotambola bongo. Bamoni musicien abeti miziki alati soutien te, nde esali ke bango mpe balata te. Balobi Barbara Kana, balobi sœur na nga napesi oyo basalutation ebele aobeta concert na ye moko boye ekala te, toza mpe na mois de mars. Balobi soirée yango e concert yango titre nango wana atie likolo eza mwasi tumba soutien. Donc tumba soutien, c'est que so oye concert kolata soutien te. Sikoyo mpo na concert wana toza mpe na mois de la femme oyo mois oyo enoraka bamama mwa ya basi, mais ye alobi mwasi tumba soutien. Mpo na yo omoni ndeni? Mpo na ngai namoni ke eya likambo ya mutu. Ntango osala likambo fo oyeba eya likambo ya conscience. Mpo ngai nde naza boye na otala elamba nini nakolata, nakotambola na miso ya bato na biro sa soutien okota te. Habillement mosusu etala bisika nini okokotela yango. Olati singlet, otamboli nango dans lepamba na biro, okota te. Oke par exemple okokutana na Kabila olati singlet sans soutien, okota te, baoyamba yo te. Na osengaka na bajeune fille lokwa ngai, biso tolata basoutien, tolata bacaleçon. Soki ezalaki ke eza assurance ya libala nde totambola bongo, mais tomoni bajeune fille mosusu sida ya bamibaleli. Merci beaucoup wana ezalaki apport ya ndeko na nga mwasi alobi ke mpo na ye vraiment eza mabe donc tozotambola kaka mpo na kosepelisa bino mpe mpo na kodécouvrir baverité oyo eza na Congo na biso. Mbote papa. Mbote maman. Boni santé? Un peu doucement par la grâce. Kombo nani? Veni Bele. Veni? Bele. Mwa makasi pardon. Veni Bele. Ah toza na commune nini? Ya Lemba. Lemba papa. Bon, ba micro baladeur na biso lelo eza ke apport na yo mpona makambo bafi bazosala lelo. Bafi baolata ba soutien te, baolata ba caleçon te, donc baolata ba collant sans caleçon, baotambola mabele kaka boye, mabele etelemi sans ba soutien. Est-ce que mpona yo mwa mobali eza malamu to eza mabe? Bon, en fait, ko kodeviner ya mabe to malamu eza mapasi. Eza bafille ya lelo baotala génération par rapport ya vitesse oyo baomona. En plus mpe le fait que ya komona mabe nde yango ntina ba basi balata ba comment, des trucs là, soutien, sans soutien et puis Donc eza ke par rapport ya vitesse, donc bango baota vitesse ya lelo nde bakardasha baolata basoutien te, bakardasha baolata bacaleçon te. Yango esali ke bafi eza mabe to eza malamu? Yo kata biso kaka so eza mabe to eza malamu. Eza mabe te, eza mpe malamu te, juste kaka ke mutu na mutu aza na posa ya kosalela sentiment na ye. Donc ya na biso mobali alobi ke eza nango mabe te. John Lubila alobi eza mabe te, eza kaka par rapport à vitesse, moto ya motu azolata selon ndenge alingeli, selon sentiment na ye. Totambola kasi toluka mpe bato mosusu mpe bapesa baapport na bango. Bonjour. Ah, mama, nga na eloko oloba te. Yo wana eloko oloba te, ye alobi nyonso. C'est bon, problème te. Merci John Lubila l'exceptionnel depuis les États-Unis mpona makambo na biso ekomeli biso lelo et tout. Non, epesi biso bien, papa. Bonjour maman. Boni santé papa? A toza na commune nini? Justement, précisément na commune na Lemba. Papa, naza sûr ke oza kinois, makambo nyonso eleka na kino oyebi yango. Mpona bajeune fille ya lelo nde bazotambola, baolata soutien te, misu bazolata basous-vêtement te, bazolata même bacollant ezodessiner, baolata basous-vêtement te. Makambo ya kala, na époque ya bamama ya biso, makambo ezalaka te. Siko makambo eye sika ewuti wapi? Mpe idole nini oyo bafille ya mikolo bazolanda? Mpo na yo papa, conseil nini opesa bajeune fille mpe olobi nini? Ah, bon, eza bongo mama, eza neti oyebisi nga ke oza papa responsable, mais ndenge nini bapapa responsable bakomi koke botola bato batelefone na nzela, koyiba, kopapa bato machete? Eza mabe. Bon, sikoyo soki tolobi ke soutien, olata soutien te, mais mundele asala soutien mpo na nini? Bon, na kati otya sous-vêtement te, olata elamba na se, sikoyo elakisi nini? Ebandeli yango eza mabe, ezosuka kaka mabe, eza mabe. Bango babi baolandaka kasi mindele, mpo mindele basala ye soutien, baolata yango soutien. Yango biso mpe tolandaka bakardasha, tolanda bariana, yango toolata soutien te. Bon, awa eza na Europe te, awa eza na Afrique. Kuna bango baza na couture na bango, biso mpe awa toza na modèle oyo ya biso. Soki balingi ndenge wana, bake na Europe, bake na baasie, kuna bazolata ndenge wana, mais biso awa toza na Afrique. Erreur ezowuta na baparent, mpo ozomona mwana alati mabe, papa mpe azomona, olia alobake no rentre boye te, atiki mwana ke mwana azokende na intention nini? Alobi epa na biso bamonaki malamu, yango batikaki yango nazokende sala. C'est pour cela ozomona mingimingi mwana kolata ndenge wana, abimi na balabala, ake kuna, mwana wana kozala âge ya 14 ans, mais papa mokolo ake aviole. Faute ya papa wana te, faute eza ya mwana na biema azolata wana, ezokoattirer bato, esprit démoniaque, asala makambo mabe, c'est ça. Merci beaucoup papa. Bolandi apport ya papa. Papa alobi ke eza mabe, basi nde bakosala mibali baviola bango. Merci papa. Conseil no ya suka eza nini mpona bafille? Conseil ya suka eza ke balata modèle authentique, balata bien. Libala eza kaka te ke olati elamba mokuse ou bien olati sous-vêtement te mpo bamona yo. Or ke par rapport olati ndenge wana, bazomona mwasi ndumba. Olati ndenge wana, bazomona ke oza moins sérieuse. Malamu kutu olata classique, balobi: "Ah, wana mwana ya un tel, alati boye, eza boye." Ah, libala ekoya, mais eza te ke libala ekoya kaka mpo bamoni olati soutien te ou bien olati kajipa mokuse, après ekóma ke lokola alati ndenge wana, nakende kolinga ye. Par rapport bakomona ndumba, bakozwa yo te. Merci beaucoup. Votre exemple, la Nicosette disque d'or. Nicosette disque d'or, yan balobi CPI. Alati na ye soutien, alati na ye bien, moi na maman Hélène Manzaza maman. Non, ça toujours fierté na yo, non, ça toujours honneur na yo. Pour na conseil na yo, opesa nga na simba ngo na mutu pe evandaka pe na selaka. Tolanda, toluka bato mosusu, esa bien po oyo eza micro baladeur to découvrir. Batia sous-vêtement ebomba nzoto. Comment ça? C'est pas normal. Mais Nzambe ka asunga. Bana baza dans le Seigneur, oyo ayebi komibatela, obatela malamu. Nzoto faut ta soutien na kati, cycliste na bien là. Donc eza normal. Babi bamulunge bango baolanda baKardashian, baRihanna, baolata soutien te, baolata mpe basous-vêtement te. Yango bango mpe babi bakolata te. Yango yango nde likambo. Bango baza bastar, okebi te. Baplace mosusu batambolaka bongo te. Bango baza bastar. Star alataka biloko mosusu ya scène, otali, oapprécie ye, mais ntango oke place moko, invité quelque part, akolata ndenge esengeli, akolata mpenza normal. Ok, merci. Wana ezalaki ya vie ya star na biso Malu. Tomoni mpe bandeko na biso ya basi baza wa, topesa bango mbote. Bonsoir. Bonsoir. Boni? Bien. Kombo nani yo? Kitia. Ketia, toza awa mpona émission na biso. Oloba ata mwa liloba moko mpona à propos bafille oyo ya bamikolo, baolata basoutien te, baolata mpe bacaleçon te, donc baotambolaka bongo, mabele etelemi, sans basous-vêtement. Donc mpo na yo, olobi nini? Eza mabe to eza malamu? Pour ngai, c'est pour les filles légères, hein? Parce qu'une fille qui se respecte, akosamaka mabon te. Mais le même chose ezolata ngo comme na butu na moi. Ba oyo baokipe te, baolata na butu. Ah là, ça me regarde pas, mais c'est pas bien. C'est bon, merci. Wana ezali ndolanga mwasi, bapesi ya vie na ye, alobi ke eza mabe. Bandeko ya basi mosusu baza wa, tokutana na bango. Bonsoir. Bonsoir. Boni santé? Moi, je vais bien, merci. Kombo nani? Priscilla Muzinga. Ah, Princilia ndoi na nga, boni santé? Moi, je vais bien, merci. Ah, tolobi boye nde eza boye, bafille mikolo baolata soutien te, baolata mpe basous-vêtement te. Parce mpo na yo, étant que jeune fille, oza mpe étudiante, babi surtout baétudiante ntina université, baolata basoutien te. Siko mpo na yo, olobi nini? Eza mabe to eza malamu? Premièrement, je dirais qu'ils ont bien été. Mon... Premièrement, je dirais qu'ils ont bien été. Bafille bakomi kaka kolata bongo, mosusu bakomi kolata bongo mpo balinga bango, donc tozoyeba te soki eza nini. Donc bafille bakomi kolata bongo mpo mibali balinga bango, donc bazoyeba te so eza nini, mpo balobi ke bango bakolanda baKardashian, eza molunge mboka mikolo moi ekomi makasi, yango balata soutien te, balata mpe sous-vêtement te. Siko conseil nini okopesa bango en tant que jeune fille? Bati kolata bongo, bayeba kofinika nzoto, parce que nzoto eza temple de Dieu. Voyons, eza temple de Dieu, donc il faut kofinika yango, il faut koyeba ndenge abomba yango. Merci beaucoup. Wana principe apapesi avi na ye. Toluka bato mosusu, tosolola na bango, bamama, bapapa, bazoloba ke nde eza boye, bana basi bazolata basoutien te, mpo na nini? Bonsoir. Okoka koloba na yo te? C'est bon, problème te. Namoni baya na biso mpe ya basi baza awa, bakoki kopesa baavis na bango. Bonsoir, tantine. Bonsoir. Boni santé? Kombo nani yo? Anta. Anta, tanti Anta, lelo toyo kokuta na kati ya maison na yo. Tolobi ke bafille mikolo oyo baolata soutien te, baolata basous-vêtement te, tandis que baparent baresponsable baza na balabala, bamama bazali, baintellectuel mpe baza na balabala, mais bafille bazolata mabe, donc baolata soutien te, baolata basous-vêtement te. Siko mpo na yo, olobi nini? Eza mabe to eza malamu? Eza mabe. Siko conseil nini okopesa bajeune fille mikolo nde baolata bongo? Nayebi bato balataka soutien te, baza bana ya mike, baza nao mike, ba âge mwa ya 10 ans, ba 9 ans, 12 ans mpe so aza na mwa tolo to akolata soutien te. Mais yo de okomi jeune fille mokolo, olata soutien te, mpo na nini? Eza kitoko te. Ntango mabele etelemi, ozoleka na nzela, bato bazomona bongo, eza propre te. Na sous-vêtement mpe baolata te. Baolata te, eza mabe makasi. Wana bapesa conseil na bafille oyo bazosala na eza yango te, eza mabe. Ntango basali basous-vêtement, eza mpo bato balata na se. Yo otika moto akala, mpo na nini? Babe balanda baKardashian na baRihanna, bango baolata bongo. Eya na sens te. Wana baso bango baosala yango, eza baesprit na bango. Jamais yo mutu normal okoki olata yango, eza bien te, eza kitoko te. Yo mutu normal oke boya olata sous-vêtement, kolanda te mpo bamindele, bato mingi bakomolanda oyo bamindele, bato baza boye, bastar, mais kitoko te, ya bien te. Merci beaucoup, grande sœur. Alobi ke eza malamu te, eza mabe. Donc tokutana mpe na mama, aloba. Bonsoir, mama. Bonsoir. Boni santé? Santé eza bien. Kombono nani? A toza na komini? A toza na Lemba. Kombono nani? Kombo na nga SP. Mama SP, lelo toye na yo awa, tokuti yo na maison na yo. Tolingi toloba propos bafille oyo ya mikolo oyo, bajeune fille, bana, mpo oza mama responsable, okoza mpe na baleki, oza na bana, bazolata soutien te, balata basous-vêtement te. C'est dire à quoi oyo ezosala ke balata basous-vêtement te? Mpo balobi ke eza Kardashian nde ayeli bango style wana na Rihanna, yango bango baolanda style ya mindele, mais biso toza baafricain mpe toza biso babantu. Ma eloko wana vraiment naokamwa, mama, surtout biso bato tofandi na coin, tozomona ya komona. Mama, bazokanisaka libala ekoya na façon wana. Mutu mobimba olati caleçon te, mutu mobimba olati soutien te, ozwi mito mabele, otelemisi yango boye. Mama, est-ce ezalaka? Ezalaka te, tozokamwa eloko wana. O oh, Ariana, o oh, Ari, Ariana, bango baza ba Ariana. Eza kitoko te mama, donc tozobeta sete mpona likambo wana, tozomona mpenza awa na Lemba ça ne va pas mpenza, bazotikaka mabele boye. Bolata mpe ba sous-vêtements te. Mama balobi kaka étouffement, nazoyeba te kaka yango ya nini, étouffement yango ya nini eh mama, étouffement yango ya nini oyo bango bazokokaka. Mikolo moi mpe na rdc moi ezochauffe yango, balobi ke tokolata soutien te, mabele kaka boye etali aleluya ekondima amen te. Soki endimi amen, totika lokola eza kaka aleluya boye kaka boye. Ere ekoma sikoyo amen, batiaka yango mpe kaka sans soutien. Ça va mama biso alobi asilisa asilisaki te, aloba lisusu mpo mabele na bango eza kaka aleluya non endimi amen te. Bon, nga naoloba lokola ngai naza marie, nazwaka mobali na ngai te ke natikala mutakala to nalata naza mabele polele, nazwa ye bongo te, nazwa ye normal. Baoyo baosala bongo naoyeba te baoluka mabala to baoluka nini. Molunge molunge wana ifo azala pa na ndako na chambre na ye, akotikala mutakala, asali nyonso okoki kosala. Mais soki oza na nzela wana olobi bato nyonso baya kotala wana, elakisi nini? Oza nu libre fimo. Basi bato bakoma viole mibali mpo balobi la violence faite à la femme, mais ekomi la violence faite à l'homme. Yango na comprendre ngo te, bafia ya bongo baza normal te, baza milime esprit mabe, baoluka bakweyisa bapapa bato, bajeune garçon bato, batonton bato na nzela, esprit na bango eza yango wana. Mais napesa conseil na bafille wana baosala wana jugement mpa Nzambe un jour eza mpo na bango. Merci beaucoup. Bino bato botika mabele kaka boye, bolinga mibali ya bato. Ee eh, toke boye, tokutana bamama, bamama basolola, bamama baloba. John Lubila l'exceptionnel, balobi ke yo nde osimbi États-Unis na maboko na yo, bamama bazoloba, bana basi batomboki. Bonsoir mama. Bonsoir. Boni santé? Bien. Yo kuta awa ofongola ballon, toza komi nini? Toza na Lemba awa. Ah, mama nayebi ke makambo eleka na Kinshasa oza au courant. Balobi bana basi batomboki, mabele eza kaka boye aleluya non endimi amen te. Bana basi bazolata soutien te, caleçon kutu babosana, balobi kolaka sans caleçon, soutien kaka mabele kaka sans soutien. Mpo na yo olobi nini? Eza mabe to eza malamu? Eza mabe makasi, eza nde malamu nde nini? Balobi molunge te Kinshasa. Eza question molunge te, eza question comportement mutu na mutu. Mosusu azobima na ndako na bango, baparent nde baomona bango normal. Mutu mosusu akolongola nde libanda eh? Mais conscience na ye moko ifesala ni fesalaki nde nalati boye, nalati mpo eloko lokola singlet. Est ce que singlet moko otambola nao, ozwi mpe transport, ofandi mpe na kati ya taxi na bato? Babiku soutien baolata te, kaka moko ezala na to so olati soutien bakoka osupporte te. So mpo oza na libele ono bien, so olati soutien eyebana te, donc fo ezalaka bongo mpo expose yango mibali bamona. Disons na koloba makambo eleka na RDC oyo eza eza ndie mipepe moko boye, ndie eyeli bato na RDC oyo, mpo jeune fille ma normal otambola mpo ozwa transport, olati soutien te. So, na miso bato okose sentir ndeni? Mpo bamama kala kutu bazalaka, soki bato baza wana, akamati elambi liputa na ye, amati su likolo, me alati ne libaya. Mpo anini? Mpo mabele boye okotambola, okotema esika bana mibali ebele baza te, yo olata singlet bomutu moko. Bamama biso te, esika bana mibali baza ebele, monaka mati liputa so atie boye, eza mpo mpona kose respecter yo moko. Eza comme si donc namoni kuna nakoki koloba te. Soki balandeli bafia na bongo, aoke ntina université bongo, singlet kaka zandu bongo, surtout lobi ku moko na zandu natali vraiment libela yango na bi Nzambe nayebi te namoni. Conseil nini sikoyo opesi mpona bajeune fille? Bajeune fille kini lelo, conseil eza mwa pasi. Bayokaka conseil? Bajeune fille kini baza mingi te oyo bayokaka conseil, oyo bayokaka conseil bano ya ndako vraiment. Oyo so na bi oyo bafille basambela lokuta na oyo basambela bango nyonso balata bango kaka bongo. Ok, merci beaucoup. Wana ezalaki avis ya sœur na biso abeki bana Kisasa bayokaka conseil te. Bonsoir. Okokoloba te, c'est bon. Bando na biso basi babi bakokoloba te mpo eza makambo ya soni, eza makambo ya kokamwa. Soki tozotambola boye ezopesa pasi mpe mawa. Balobi kende eza boye, Kinshasa ekomi molunge. Kinshasa ekomi molunge, balobi soutien oniak. Donc bango balobi mpe soutien bakolata te. John Lubila l'exceptionnel depuis les États-Unis. Maman, bonsoir. Bonsoir. Bonne santé, maman. Oui, ça va. Toza komi nini? Majorité bafille bazolata lisusu soutien te, bazolata mpe bacaleçon te, mais na époque na bino bamama mambo ezalaka te. Siko conseil nini okopesa mpona biso bajeune fille nde tokomi kolata bongo? Conseil na opesaka mwasi mpo azala malamu, mwasi mpo abala ifo alata bien. So olati bien te, libala eza te. Yoka si so olati soutien, otiki mabele libanda, Otiki nzoto libanda nde ozwa libala, ozwa libala tein. Soki olati bien omona pe mobala oye pano, soki olati mabe okokutana pe kaka na mobala mabe. Donc ya malamu ezali faut biso bana oyo tozobota bino bolata malamu, wana nde omona libala ezoya. Soki olati malamu te libala pe oya te. C'est bon merci wana ezalaki conseil maman apesaki pona ba jeune fille bino moko bomoni nde totamboli tozwi ba conseil ya ba maman na ba jeune fille na ba papa tokomi dejà na suka ya émission na biso canal show oyo présentatrice na bino amesana ko présenter bino Nicosette disque d'or yanf balobi autrement dit baobenga nga mikolo CPI donc so oboyi luka kombo na opesa nga pesa mokili na opo CPI nde esukisaka bato nyonso ozala mokonzi ozala nani Ah Jean Bilongo merci pona ba image merci pona sœur na nga Betty Masengo mwasi ya pembe mama na Daveline Mubama ah na bosani te Rigel Mokusa Talo le grand journaliste na na kati ya Canal Futur na pesi ba salutation ebele na John Lubila l'exceptionnel papa Dav Mubama na pesi ba merci na pesi merci na Vieux na nga moko le grand joueur abeta beta Christian Luyindama balobi monstre oyo azo beta beta balobi kala te na kin tosepela Diva Nombe l'excellente à la bombe anatomique ya depuis Finlande na pesi yo ba merci ebele grande sœur na nga mais mikolo osolisa nga kilo solola bien petit na nga sepela pourquoi pas David Lutete Gaucho balobi les jeunes patrons les jeunes boss les millionnaires en dollars sans difficulté financière David Lutete jeune boss na pesi so ba merci na ngai na Fabrice Nseka le boss américain babi boss moko akabaka sa batinda ye ba fanatique nyonso ya disque d'or ba oyo bolinganga bo s'abonner po bomona nga po nga pe nafutama bien donc bino faut bo s'abonner so bo s'abonner te donc mawa trop nayebi ke bolinganga bo s'abonner merci pona déjà bato ba s'abonnaki ba oyo pe na bo s'abonner te bo s'abonner toujours tokutani na nouvel numéro au revoir bisous.